Mbote bande ko balandi to komi wapi to kutane de mesina ko kutana de to signa ko tabi sila bino to ko lo baka pona mboka biso Congo mbula ebeta moi to ko servir toujours la République démocratique du Congo o to mesina ko salela to ko tikaka ata mukolo moko te mboka na biso te kama to bande ko na biso Congo batengama to ko zongisa bango na nzela ndenge to mesana na Congo na biso Kinshasa elamuki ndenge ni bande ko boko ka kuna mukolo malobi bande ko moko kuna na soure ezaki bona soure na matete ndeko moko ya moto na ba police bandongwanaki tinde ko wala sila ko tika biso na mokili mais boko yo loka boko landa ba réflexion mona mboka ndeko leza ko sala bino boni ndeko Félix Antoine Tshisekedi, le président de la République démocratique du Congo, azaki bona na Congo Brazzaville, ayaki mukolo maloba azaki na Kinshasa, boko landa ba vérité nyoso ba information na zo ba pe boyi to komi wapi eza magazine eza émission tozala invité permanent ndeko Eliezer ceux qui paye yo ozala makanisi idée réflexion ba analyse ya kosala plateau na biso eza avant na mutu nyos toza disponible pour ba mutu nyos o azala makanisi malamu pour mboka na Congo na wana ne tozosenga magazine en retard mais tozo souhaiter femme de fer Madame Rita Kitoko Pembe, bon anniversaire. Malgré d'avoir un retard, mais biso to komo wapi to peso yangwana. Mikolo malamu kimi anzame zakat na yo. Mais na wana to yabili mona mboka dekoleze mbote dekoleze. Mbote Didier Kiku mbote nabino bandeko balandi ezandenge to mesana kokuta na biso nabino. Tozo banda analyse to information ya biso alelo avec un communiqué. Il y a bandeko, il y a un communiqué. Diaspora congolaise, bakokutana samedi le 16 février 2019 na 14h30 na Bruxelles. Pour na komema diaspora basala le point ba planifier na organiser de manière efficace apport na bango par rapport au processus et à changement en cours na Congo démocratique. Alors, na katiwana bakokuta na wapi? Bakokuta na Bruxelles. Adresse eza boye. Thème na bango rôle et apport de la diaspora dans le processus de changement en cours de 14h30 à 18h30. Je pense qu'il y a les numéros, il y a quelques numéros. Oh, ba numéro de contact oh batie na sewana. Eza soki ozali banda kotia plus 32 je pense 465 23 34 41 plus 32 465 23 34 41 to plus 32 49 716 08 71 plus 32 497 oui 497 160 871. Donc les rencontres à la diaspora et qu'au Salema, je pense il faut il y a est-ce qu'il y a l'adresse non et beaucoup bien un numéro wana s'il y a de précisions à donner et qu'aux Alana Bruxelles en date du 16 toute la diaspora bakokuta na wana tolingi tobeta masolo ndenge tolobi bande konangai contentieux électoraux et bandi ezana bande ko bakendaki ko contester élection ya bande ko mususu lobby ndeko moko ya parti ya Bati Lukwebo a désisté en faveur ya Ngoïka Sanji o ya fundaki bazui décision parce que n'est to ebsaki bino lobby bande ko FCC ils se sont résolus à que va se rentrer dedans té ceux qui mutu akendaki en contestation contre mutu a se retirer pour na mutu mususu. Alors voilà comment évoluent les contentieux électoraux na kati wana eza eloko mususu batu bazokutana nango yo za mutu ya parti politique to plateforme électorale aucune contestation na mutu ba déclaré élu mais aza chef na yo ye mutu azo engagé parti mais pour la action judiciaire na yo kende liboso il faut y signer requête na yo. Comment ça va se passer? C'est encore un problème qui se pose là-bas.
Mais entre-temps, Mwanamboka Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi, chef de l'État, azongaki na Kisasa, depuis lobi na pokwa, pe akobongisa valise na ye pona kokende sommet ya Addis Abeba, ya Union Africaine. Lobi na ebisa kibino que sommet wane ko déterminer la position ya Union Africaine. Il faut te rappeler que Union Africaine bazwa une décision. Ya ko senga na cour constitutionnelle ba publier résultat parce que bango bazaki na makamu na bango. Mais la cour constitutionnelle ne pouvait pas respecter l'injonction il y a Union africaine parce que ils attendent à pouvoir mon côté sur eux. Ils ont publié. Maintenant que Tshisekedi est déclaré président de la République, comment ça va se passer? Bakondima, to bakondimate. Mais l'invitation est là. Adressée et pas Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi. Lobina ebisa Tibino qui a eu ba tractation pour que Martin Fayulu soit aussi invité. Mais il y a eu. Parce que ce qui est Salé Mindengwan et Kozala Lokola va confirmer deux chefs d'État. Parce que ça sommet à un chef d'État. C'est un problème, ça se pose. Entre-temps, ils ont une audience, moi, Kosale Makuna, na Matete. Il y a un policier et Moto a été tabassé sérieusement jusqu'à ce qu'il y ait Kokata Moutema. Batouana, Bako Sambi Saye, Pona Koeba, qu'est-ce qui va se passer en réalité? Mais avant que Félix Akatissa a déclaré une chose, Alobi Bandeko O Bakozala Libanda, il y a Liboso, il faut retenir une chose. Tokoti jamais qu'on se battre pendant plus de 30 ans. Pona batuba kendaka lisusu exil. C'est-à-dire parce que mutu alobi, il faut umukamate pali. Parce que mutu asali, il faut bakanga mutu. Non, certainement que nous prenons l'état de droit qui implique le respect à la loi, mais bako bandako kanga batu te pona ba opinion na bango. Pour que batuba kende ko s'exiler. Ya nga na lobaki na batu, biku keza polele. Bao balingi baya na mboka na bango, baya na mboka na bango. Bao bazomona ke bako sala musala na bango, bako sala musala na bango. Yangonga na ebisa kibino, les profs Jean Bey, les profs Omekanda, tous ces gens-là, tozana bango, posa pona ko apporter expertise na bango. Mais chaque fois qu'il y a lobela kama kambu ya professeur Jean Bey, na monaka parce que j'ai été à Boston, nazomona mutu susi na ye, azotangisa na MIT. C'est la première université technologique. Mais tata wana susi na yeza yake nako kufa sanke na tike la mboka na ngai loko moko. Voilà yango to kozela. Avec cette possibilité, bandeko pe ba ko gérer agenda ya chef de l'État, va prendre à faciliter les valeurs à rencontrer les chefs. Ce n'est pas kozoye en eto et comme il la COP Bamasta na bino bakotaka batu bino boyebani na bango boyebani na yete quel que soit ale botie mupanzi. On n'acceptera pas ça. Parce que quand nenge na yebisa kibino mutu akomata na yako kita ngana zolo baboyi l'accession ya Félix na magistrature suprême est un fruit d'un combat wana ya biso nyonso y compris Martin Fayulu. Mais on ne va pas rester là-bas, Tobaniko s'opposer na ye. Sur base de quoi? Loba vérité. Est-ce que Félix a gagné? Mais attendez, Yopé loba vérité, Yakola Kisabiso qui a gagné quitté. Tout simplement ça. Même alors, admettons qu'il a gagné quitté. Mais ça a commis place one. Mais ceux qui voyaient qu'ils ont frouillé à combat na biso, qu'est-ce qu'on va faire? Tobo na pour autant. Totika la kaka tozo matiaka attention. Et pendant combien de temps batu nyonso tango bayiba ki victoire ya Bemba. Bango ba sala nini concrètement? Parce qu'il faut tozo ngisaka batu. Mais tango balobi bayibi victoire ya Etienne Tshisekedi. O sala kanini concrètement?
musala ezaya ke je l'ai toujours dit ezana batu bazaka omoni bato baliaka milinga yalingaka place eza conflit yakoti lokola akoti eli mutu oyo pour que il cherche à assurer sa vie, son existence. Tangu balobi ba yibi victoire à Tshisekedi yo sala kinini okoti ko yebisa biso ke nga na sala boy parce que ba yiba victoire à Tshisekedi ya bemba la même chose. Mais nani ozopesa ordre fais ce que tu trouves bon ce qui Félix a yibi victoire sala tout pour que Fayulu azonga boni boui. Et vous faites les calculs sur nzoto ya batu yo vandi aux apposés mozo sale la batu calcul on doit faire ça bon vous devez faire ça yo nani yo ibenge yo nani. Je pense que ezana biloko moko e batu wana bazalaka ndengwana. Je ne cesse de vous rappeler Franck Edong en liberté babenga kie mutuaner c'est un faux aza collabo tango bakanje bango babimi bon Franck Edong ne mwandantemi babima kiawa ne mwandantemi ne mwa lelo batuna kalisu ne mwandantemi azalaka wapi. Et j'ai toujours appelé dossier à Koutino bozana ye na poto nana kina kotala Koutino zéro. Pasteur David Kofo azana Dallas nana kina kotala ye zéro. Mais yo sala nini concrètement à part quoi teaser conflit na tension ya pam. Je pense que c'est ça yango bomoni même temps on a qui vient en Adolphe Muzito alobi que eza compliqué parce que ezana biloko moko qu'il faut éviter parce que mukolo moko akolela mukolo moko akolela omoni biso tozaba détenteur ya ba grand secret ya mboka o. Nous connaissons les politiciens ndenge bazawa place bazali pe ba yebi ke to yebi ba. Alors il faut qu'on éviter makambu ya komema batu na tension ya pamba. Nous attendons ce qui va arriver après Union africaine, nous allons voir ce qui va arriver. Mais biloko wana ya kokota ba conflit, yango ngana loba na bino. Fayulu azavienanga. Félix Antoine Tshisekedi, yaza chef de l'État, aza mutunanga. Azalaki mutunanga parce que chef de l'État aza mutu ya mutute. Azalaki mutunanga tango azalaki nanu chef de l'État. Mais bokozela ngai nazaka lieutenant mutute. Yake bokoyo kakanga na badiko sala émission nazo attaquer Fayulu yali kamuni. Nazo attaquer Félix yali kamuni. Je vais attaquer Félix et ce qui n'a moni que auto la kaki peuple a saleli yangote. J'aurais raison de m'opposer à Félix en tant que chef de l'État et en tant que politique. Parce qu'il y a ce que nous avons promis à ce peuple. Et nous avons pris l'engagement avec ce peuple. Mais ce qui est salémité, eh ben je serai en droit de m'opposer à lui. On ne s'oppose pas à quelqu'un comme ça, ou la moudika kaboimbo, ngai na linga kabato amwindu te, le kola ya za mwindu na komi opposant na. Mais attendez. Attendez. Ça c'est pas la politique ça. Il faut qu'il y ait quand même des arguments. Tous ceux qui revendiquent la victoire de Fayulu. Ngai mutune zakaka moko. Na victoire à Tshisekedi bosala nini? Na victoire ya Bemba bosala nini? De manière concrète. Olobinga na salabo, il pas qu'on va na Facebook. Na Facebook, il n'y a pas de risque à prendre. Na WhatsApp, il n'y a pas de risque à prendre. Au commenter Moututala, au commenter Kabila, au Tché Maseke. Yo vandi na yo. Moutazo mona yote. Mais awa, bakangela je koko mulumba pona kaka ko partager message moko. Awa, il a fait une année. Une année, je crois 6 mois, 18 mois. J'ai coco, ah. Pour la kaka, message à Facebook. Mais yo vandi na yo à l'aise. Au commenter na yo, allez, au monter aussi Félix, au Tché Mandefou, au Saliboy. Mais d'accord, ça, il n'y a pas de risque. Risque, ça, il y a que massa, c'est ko beta yo kobima. Bazo mona yo. Ne yango wana. Comme ça, c'est à Facebook. Tout le monde va commando, va ranger, banane. Tout ce que vous voulez na Facebook. Kabila Kendata. Des places de Zaïko de la bateau massage. Parce que mon massage est wana Kabila. Félix a mon massage. Aïe bagata couleur à munduki. Bazuka moi gilet barbal o balatisie au mon étouffé. Aïe ma gama manduki. Aïe be logo mon côté.
je pense il faut quand même que ça a la part de choses. Et nous avons besoin de mampinga ya makasi. Baya basili sa makambo to ko vivre na est. Un homme mampinga o bazoluka ko perturber. Wana to ko telemela bino na ndenga blague ti. Et nous vous promettons. Merci. Je pense tolingi to kata to kende ba parlement ngo botinda biso to kende na ba commission. Mais avant que to kende, il faut te rappeler que tangu Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi alekaki na Angola akutana kina ba homme d'affaires. Parmi les hommes d'affaires congolais moko Shabani Record azalaki wana, nous vous proposons un élément ya ba confrère na biso. Peu après son accueil à Luanda par les autorités angolaises et les tiers, le nouveau chef de l'État congolais, Félix Antoine Tshisekedi, a eu des entretiens nourris sur place avec différents investisseurs issus de pays de différents mondes. Dans ce reportage, le confrère signale la présence remarquable de l'unique homme d'affaires congolais, Gabriel Chabani Rissassi, à ses assises. Images et commentaires. L'Angola comme première étape de la tournée historique du nouveau chef de l'État congolais, les choses s'annoncent plutôt bien contrairement aux souhaits de ses détracteurs. Un accueil digne de son rang lui a été réservé par son homologue angolais, notamment les hommes d'affaires résidant en Angola, parmi lesquels l'on découvre M. Gabriel Chabani, l'unique homme d'affaires congolais, patron de Chabani Energia Solar et Chabani Media Group au Congo, mais aussi patron de l'entreprise Monorail en Angola. Félix Tshisekedi a lors de la conférence de presse conjointe tenue à défendre devant son voisin la légalité de son élection remise en cause par l'autre camp de l'opposition. Devant le monde entier. Para mostrar provas durante a audiência perante o Tribunal Constitucional, na frente de todos, para apresentar argumentos que apoiem a sua vitória, eles nunca fizeram isso. De leurs preuves. Donc d'avancer les arguments selon lesquels ou qui soutiennent leur victoire. Ils ne l'ont jamais fait. En revanche, nous, qui avons été déclarés vainqueurs, nous étions préparés. Nous avions notre centrale électorale qui avait recueilli des données. Et ces données, nous sommes même allés les comparer avec la Senko qui prétendait avoir ces chiffres pour démontrer que nous avions travaillé sur la préparation de notre victoire. Vantant l'alternance pacifique au pays, le nouveau chef de l'État a préféré mettre insatisfait dans l'ensemble, nonobstant des irrégularités au cours du processus électoral. Les tergiversations autour des résultats de la présidentielle devront prendre fin avec ces mots de félicitations de Joao Lourenço à l'endroit de son homologue congolais. Les deux chefs d'État ont promis de mener à bien les projets déjà en cours, mais aussi d'emporter de nouveaux. L'occasion faisant le larron, le chef de l'État congolais a eu une séance de travail avec plusieurs investisseurs intéressés par les potentialités au Congo, notamment les Portugais, des Américains, des Brésiliens et des Angolais, y compris le seul Congolais Gabriel Chabani. Ce dernier a même été présenté au président angolais par le président Félix Tshisekedi, qui lui reconnaît sa qualité d'homme d'affaires congolais vertébré. La mini-tournée de Félix Tshisekedi devra le conduire à Nairobi au Kenya, puis à Brazzaville au Congo d'en face. Voilà. C'est l'un des éléments Tokosale Labino condensé à tourner. Il y a Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi, il y a Angola, il y a Nairobi, et puis il y a Brazzaville. Tokosale Labino comment condensé, mon il y a bientôt la Tsabino, c'est que ça a été. Tout ce qui embrouille les gens, ce qui ont tout lié concrètement au Salani. Azaka wana. Donc, et comment on a cop? Le Congo a besoin de la participation et de la contribution de tout le monde. Menga boko zela kanga kote wana ozomona ya bato batindi ale finga oyo okomona ngate. Finga oyo okomona ngate. Je reste sur mes deux pieds. Tozo zela totala l'actuel chef de l'État oyo abimi grâce à combat na biso nyonso. Ce qui a salité oyo kanaki, eh ben nous allons nous opposer et ça a raison. Mais ce qui a sali makamwa malamu,
je ne m'opposerai pas. Merci, parce que nous n'avons comme autorité morale que le peuple. Et notre patron, c'est lui. Merci, Didier. Oyo passe na makanisa malamu plateau yango ya tokombeza wana pona bino bobosi na te JFM service partenaire émission oyo nyonso alingi eloko na ye na pote koma na ndenge malamu JFM azala pona bino si pona ba bien na biso ya Lyon toza tiko na kati ya Lyon toza ja Pierre Musala eza JFM service équipe mbimato yaki nango a na Lyon pona ko respecter maloba o bataillon ba bengaki biso basengaki na ngai ke na ya na Lyon parce que eza pe baninga mosusu basalaka etandis que bamona biso toa plumier yango toza na kati ya Lyon toza en pleine mosala tozosenga suna bato ya Lyon nyonso bapesa biso toujours confiance oyo bapesaka biso na bamboka mosusu et puis merci ya mingi mpo nde tokotika na kati ya Lyon bato bazwi bacarton bato bapesi bacarton par rapport ke no papa biso déjà tolana pa Eliezer toza eloko ya kobanga te donc ya kopesa biso biloko alors topesi bango et puis tozwi mpe bacarton donc nazosenga na bato nyonso ya Lyon naza na kati ya Lyon lelo nayaki banda lobi nakobima samedi awa na kati ya Lyon bato nyonso ya Lyon bapesa biso confiance équipe nyonso ya JFM service toza nango awa donc mpona komonisa ke chaque 2 semaines toza na départ et puis tosali promotion na kati ya Lyon tokitisi bacarton na biso mpona komonisa nanu kitalatala na biso na kati ya Lyon bato nyonso bao bapesa biloko na bango baomona ndeni mosali kosala biso chaque 2 semaines maso elongwaka et puis chaque 28 jours maso afo ekoma na matadi soki toza na retard eza retard à 2 jours donc en fait 4 semaines biloko eza na Kinshasa mituka mpe tozomema eloko nyonso toza nango besoin tokomema yango et puis toza na fret aérien na fret maritime na biso nyonso tozotravailler ensemble biloko ya kolia ezouta na Congo ezoya awa biloko ya awa mpe ezokende na fret aérien yango nazosenga na bato ya Lyon bopesanga toujours confiance tala na longwe bamboka musika tina a na rouler ba 700-800 km pona osakana te eza nde pona musala toyela biloko na biso ya musala l'équipage nyonso ezali awawa donc yango nasengi na bato ya France na minute oyo JFM service na Paris bopesa biso sous confiance parce que kuna mpe rotation eza na kosalama donc tozosenga Paris mobimba bapesa biso confiance donc Paris mobimba babanlie à Paris nyonso bopesa biso confiance na minute toza jana kokanga biloko po to charger conteneur le 15 février auto la kakibino alors bo pesa biso toujours biloko ndenge bato à Paris baza kosala ramassage biso pe ana Lyon toza kosala bato pe à Limoges na Limoges isusu bato nyonso oza aux alentours à Limoges to sengi na bino que de façon bo benga ba numéro ya JFM service pona bo pesa biloko na bino kuna pona ekota na maswa o ndenge mo pe na minute tozo sola JFM service eza en Autriche baza za pe na Kongola biloko bato Autriche nyonso bato à Vienne bato à Graz bato ya Linz bobenga biso toza jana kozwa biloko na kati ya Allemagne mobimba na Munich toza jana kozwa biloko Allemagne mobimba presque toza jana kokongola biloko pona départ à le 15 na Suisse pe ndenge moko bato ya Suisse bopesa toujours confiance pona minute déjà biloko ya Suisse baza na kokongola bobenga ba numéro na biso nyonso po tozwa biloko na bino na Suisse alors tosengi lisusu message oyo totinda na kobima Lyon awa dimanche bato ya Belgique babengi biso bato ya JFM service ke kuna bagence kuna biloko ezowumela biloko ezobunga désordre ya ali basengi JFM service ekita na Belgique donc tozwi déjà dépôt na mboka Charleroi na mboka Guillet tozwi dépôt wana donc mardi JFM service eza na kati ya Belgique donc na Bruxelles bomona biso batutu oyo basepela na JFM service na mboka Belgique babenga biso to rendre bino service ya biloko na bino ekoma na temps biloko na bino pe ekoma na état moko ya bien bobo satiki tumema mituka ya VIP na kati ya conteneur ko livrer encore na Kinshasa donc yango tozosenga na bino bopesa biso toujours confiance wana toza siko na kati ya Lyon donc bato ya Lyon bopesa biso confiance tozotika biloko nyonso awa ba numéro ya ali bobenga biso et puis bokozwa biloko po dès que charger le 15 au sous prochain départ déjà le 30 février donc début à mars to recharger sous conteneur plus c'est pas na biso ça chaque 2 semaines to charger et là on a nga senga na bino bataillon yango wana merci mingi na service à JFM service. Ouais, merci à toi. Bon, là, ça mis on va dire pour ça le but. Mais si ce n'est plus mal battu, mais pour mal battu, si ça va monter. Pour mon ibino mo va œuvre dans les salama. Tout le 6 cas, nous allons rater Lyon. Bon, Lyon tout ça il va tourner, mais belé. En tout cas, quand on va dans la course, tous auront la confiance. Lyon, nous allons bino.
kala te tokende ba Marseille ba Bordeaux ba mboka ebele boza kobenga problème eza te mais tous en même temps tobayina na Lyon bon misala ezosalama toza mpe na ndeko azali awa memba na nsima torepresente bino ye lobi toza na Mulhouse tokende kota ya Mulhouse kuna toleka mpe ba Besançon ba Belfort eza ba frontière ba Suisse côté na biso babenga na français Bâle na allemand babengi Basel ça va toleka kuna comme ça tozokongolaka pour la départ merci à trop alors tokutana mbala nsima ça va ciao mpona bato ya Lyon boyeleka na bamaison africaine nyonso awa na Lyon lo lelo tozosala tourner na bamaison africaine ya Lyon tozokabula bafrère na biso Lyon mobimba oyo nyonso alinga mona papier ya JFM service aleka na bafo shop ya Lyon tozotika kuna et puis tosali solde lokola mboka nyonso tokendaka tosala solde donc na minute on a solde na kati ya mboka ya Lyon bato nyonso ya Lyon boyebaka solde ya liboleka na bafo shop bokomona bapapier na biso et puis bobenga biso toyesa bino pai bacarton na biso ezali na solde wana nyonso merci bobosana te ki eza JFM service kosala na biso ezaka mpona kosala service donc boyebaka to wana solde sikoyo na kati ya Lyon bato ya Besançon toza na nzela bato ya Dijon toza na nzela bato ya Mulhouse toza na nzela lobi tokozala wana bato mpe ya Luxembourg déjà semaine prochaine tozokota Luxembourg o bobengi mpe mingi donc tozokota Luxembourg semaine prochaine Bruxelles bobosana te Belgique mobimba donc semaine prochaine mardi JFM service aza na kati ya Bruxelles donc bobenga déjà po boyeba déjà baexplication na biso ndenge ezalaka merci mingi mpona journal lelo bobosana te kosala biloko na bino mpe na Kinshasa awa ekende poto cargo JFM service azana mpona bino JFM service je notre partenaire mandeko balandi na wana tokomi na suka kimi ya nzembe ezala kati ya mboto na bino merci tokutini mokolo malobi